nzamba pambola biso et to ko bandana ko bonde la liboso ko tonda nzambe oya pesi biso moma oyo to bonde li na kombona Yesu Masia okonzina pambolo zali malamu opesi biso moma kitoko oleksibiso mikolo kitoko likolo na zamba na kana. Merci Jésus-Christ pour sa malamu. Et tout ce qui m'a dit, tout ce qui m'a dit, c'est que je suis allé pour l'indi. Je suis allé pour Jésus. Je suis allé pour le monde. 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 Amen. Je suis allé pour continuer pour le monde. Je suis allé prison. Je tire mon âme de sa prison. Puis sommet 142, verset 8. Et tout ça continue na quand c'est tomona qui prison et inconscience à moto tomona qui donc prison mentale et pas ça t'en a kanga batu et alongo la bango mayele et tomona qui prison mususu prison y a faiblesse et pas ibana na nzambi bazo yebe singel la bango basala. Mais bazan a bolembo mulai to so continuer pe to kote ki na ba prison na biso satanique inde ko to sunga bato atanke ba sai na nzambe okoya ko comprendre bana na nzambe bele lelo bazwa ka makamu na légérité batu mingi ti lelo bazo kanisa ko sambela Yesu eza moto na ko sambela Yesu no de Jésus yango ande ko sambela Yesu ko ya na église pe ko cha mabonza leto zo zonga sikoyo makambe zo tambula te nenda bachaka basakoli prédication basakoli za penza différent moni musakoli lera zo te epe aramena kamite mabatu alinga ko ebisa mutu volonta nzambe na bomo inaye ale pa ina yo na zo peso mwana na nzambe conseil moko amuke po lelo pinda tu melati tozana mwana sa muke na suka na biso pona journal mercredi. Wande ko kai ko contenir tango na biso te donc tozo continuer prédication na biso bimana kozwa makambo na légérité de lero zo yukanga na zo loba ezo lo bile lo côté mais okoyo ka musicien mondaine moko tantôt pantalon a pamba lati et tout timotimo tantôt jipa pamba lati et tout obano mbala moko obano luka yo potongisa ningi ya lati wana. Oyoko yoka makamoko ya ba politique. Makamoko ba politique. Makamoko ya mboka sine pse ki okende mboka ekozala délivré ndenge nini. Yo mtozo fanda na mboka ona noza délivré té. Mon. Yo moko zo fanda na mboka za délivré té. C'est comme mboka ngoto ko délivré ngondenge nini. Délivrance fait ça là, nous quatre n'abîmes tout ça là, n'a makasi. Y a comme maté ma pouvoir ouana. Des pères que tu causes là, le col là bas pète l'eau. Bah quatre à quatre matoy après à côté prison. Bien ouangani, ouana y est sur côté la guerre mais y est au côté prison. Mon, les bessi bango bo sambela, makasi bo sambela zati. Balali na bango. Les recommande bas show charnel, baké bunda. Pour bango bas soit délivrance, c'est ça la révolution. Bitumbeza na molimo eza na nzoto te na ebite soki lilobano yo kila kango ndenge nini makambo ki kotonga nzoto no molimo na yo za na difficulté ya vie biloko tozolobela soko kochango kate yango ezo chayo ka omoni dokto sala penza makasi to landaka pe to salelaka lero zi video pe songo pa muninga na yo ekozala pina malamu mingi. Kozelate yomo komona nanu makamba malamu na bomo ina yino ko diffuser pa baninga. Bo makamba nzambe za ndenge. Tokobanda biso mibale musala ngoko sambela nzela moko me nzamba ko pesa kuto tanto avant muto yo memaki. Ali okopimile tanto ya zofanda pe na boloko. Non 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 non. Foto sala penza makasi. E leto zo pesa ba principe kota na muzindo pona kobanda kolanda. Tozo continuer pona ba prison na biso. Ba prison satanique. Tomona ki ba misusu. Bakoti na prison to lobaki pona makamba ba cimetière mais ape to komona lelo to tanga mwa moke bakamso bana kotanga na ndako to pesa ba verset pona tango na biso
Toki na prison ya mabota na biso ya ba sorcier. Ndeki to monaki, to lobaki pona makamba bilamba na biso na bibembe. Bitendi na biso ba chaka ngope na cercueil za la ka prison. Isala maaka ke pa ya ba sorcier oyo baza pena makasi, baza makasi. Sorcier nous sala ka soro anate. Ndito pese ki bana na Nzambe attention. Alors, a peto yisi koyo na ba malédiction toujours satanique. Eza nini, mwana na Nzambe. Na kanta toko développe kaka muke, landanga ipenza malamu. Landanga ipenza malamu. Landanga ipenza malamu. J chapitre 17, verset 1 à 3. J chapitre 17. Verset 1 à 3. Tout en guin à combiner sous Massia. Il y avait un homme de la maison, de la montagne d'Ephraïm, nommé Mika. Il dit à sa mère, les 1100 siècles d'argent qu'on t'a pris et pour lesquels tu as fait des imprécations, même à mes oreilles. Voici cet argent est entre mes mains. C'est moi qui l'avais pris. Et sa mère dit, béni soit mon fils par l'Éternel. Malabamouke, mais très profond. Toza toujours na ba prison, moi na Nzambe. Batumusus ba koti na ba prison pour na bilakeli. Na ba acto bango ba posaki. Yango na sobi sa mama, a chaque fois le roboti bana na yo. A chaque fois le roboti bana na yo, ozo mona ba trouble na kata ndako. Mama za laka yango na tozo ba kende ba jeune, hein. Soki na nokoka na kobota te. Omony? Donc et le ko pour ba kende mutu pa bota faza la mature, yango yo tozo lobela. Oya ko remarquer mama oyo, papa oyo. Bazana mwana na bango voler na katandako. Alors, mama wana, papa wana na katandako na bango babungisi mbongo. Lire babungisi mbongo, ale babandolo balo babe imprecation. Landa malamu. Il y avait un homme de la montagne de Ephraïm, nommé Mika. Il dit à sa mère, les 1100 siècles d'argent qu'on t'a pris, et que lesquels tu as fait des imprécations, même à mes oreilles. Voici cet argent est entre mes mains. C'est moi qui l'avais pris. Tu vois? Oiba mbongo, baloka, baloba, ozongi sate. O kante le ka inaperci? Non. Mbongo wana yozua, mbongo wana yozua. Oteka mutuka papa nabino, oteka lupango papa nabino. Oiba chene ta mama nabino. Ozwe loko moko a motuya, ya motuya, ya motuya, ya motuya. Oyo zongi sate. Tanto mutu moka kufa pena libota pone loko wana. Ba misusu ba se suicida. Ozongi sate oliango. Moni okota na prison ya malobana mukola balabaki nini mutu wana lobanza mbena likola zati mamo asali be imprecation be imprecation sa koloka biloko ma be imprecation moni ya solo nzambe lobana likolo zati mbongo na ngamba tatoe ya na bino tanto babokola kyo kobokola surtout biso bato babokoli na kata banda ko leto sosala ba safas ya koyiba biloko abatu. Tout ça, batu na kansa, tout yibi batu baboko la kabatu malebele, tantôt mite me koka na kate. Akolo bango n'importe quoi. Mbongo nanga wazu yanga kobonga kate na vie. Liluza déjà victime y'a emprisonnement et kangi yo. Babenga kango yombo li babe. Et là, tiyo makamuto zoloba. On dirait ko sakana. Na loba ki nini. Le diable a zo seme terreur na bomo ya moutu. Et lo kwa li boso a salaka. A déconnecta ka moutu na vre vie na ye. Na mental na ye. Oba no mwana makamuto se zanga tina. Malamu ta la seri. Malamu se plane lo ko moko boye. Me lero koti kati na yo. Malamu boye mba louange bo sote.
esuka kaka wana te eza biloko eza ku accompagner ku adorer nzambe ko sambela omoni ozwa kinini ya baboti nayo ya yana yo wana ozwa kinini ngala mara kipenda kamarade na bisa bongate abongate kamarade wana so pesa bano bazana kana bana muso bakome ulanda batu mabe ndina so te bango makasi na so pesa bango be example ya vie o biso to viva kamarade na ibambongo mama na bango Mamana bango badao teka na gambela. Mamango ya pasi. Bambongo ya pasi pende ya pasi wana. Alazui. Mamana lera yelu kimbongo na yaba luka na mabele. Imprekasyo ya mabe. Kiyanke na yopo za. Tolo bakende. Uza limite na konesansi. Yangon tango baza kwa mfute biso. Tellement ça limité na connaissance yo somo na minda osomo na bandaku osomo na biloko ezo le ka sur place zo tira attention ah ba mère wana ba père wana omona lokola makamba pamba makamba pamba pona ignorance na yo mais soko koti na monde spirituel c'est vrai ou ça déjà atteint mama na balukana mabele abeta makolo alongoli liputa na yebaka na erwa na batu bakima Mbongo ne ya pasi aso bambango na mabele. Oya zi mbongo nanga. Neko kande domina kayote. Memo bungi sili kambo eza ya munene. Situli rosa na milia bana na yo. Na milia bati pa yo fandi. Senga nza memotema mulai. Po makambo ko loba. Eko deturi bomo ya batu. Libela. Batu pe babongite. Mobotio yo. Mobotio yo. Munoko. Malobe. Bimakolo kola mai. Bisole to komba boti to sobosa nango kende to zala pe bana mike. Omoni? E loko mo boti ni sobosa na kango. Ke c'est possible pe bana ne ba leke la nzelo ya le kaki. Basa la pe mo ba erreur moko boye. Ah nga da pambola ka baboti na ngai. Papa lukao mama ngingi lu paso na nzamba pambola. To iyo kama kamba ko loka mukolo moko tene minoko na bango. Lo basilika. Afingo tala misu lokola mwana ndeke. Eh isiki ka iliki ka ndengwana. En tout cas, yo penda yo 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 kakate abenga tama nunu elekili bongo abeto tama mbata moko boye après bo coopérer na mona ranking te ke mama kangisi be papa kangisi mutu moko kanda na nda ko sala deux jours une semaine alo bisaka bato ango to bien deux mois trois mois hein le tout ça va mike to zokola eloko te akobeto ka bosilani wana akocho na mwa prison bosilani wana abete loko garçon ati lelo Asaka makambo moko oyo baninga basala akendeke pe ba voyage simba kana ngote akende koteka na gambele simba kana ngote oko comprendre les rosa de na prison wana les balancer soro do pa limiter tout tout autour na yo contour na yo comme na vie a rond point oko sale loko eko progresser te kake loko baninga baso sala ofana na kata ndaka libala eloko te attention Tout ça, kaka, na ba malédiction, ba prison. A ton moni, moutazoa ki lo. Moutazoa ki lo. Ba lokiye, ba lokiye, isi bate. Tala moua noyo. A zongi pona koya kolo de pa mama na bango. De pa ya papa na bango. Yo, bosana. En tout cas, na rappelé le kambo, banda ko zonga, banda ko zonga, banda ko zonga, banda ko zonga. Ndeko, okoye ko comprendre te makamu susu, eh? O tubeli ango penza, o tubeli ango. Mibe fe na ngwe zali. Yagondo la baki la lettre ti l'esprit vivifi. Omoy? E lo sambo mingi to salaka, Et ça, c'est que pour elle qui s'abuse, ma cambo est belle à vie. Les roseaux persévérés dans le sambe, la neko. Ah, Nzambazo, le combattant, il a bisou mon limo, mon santo. Et on a su que c'est pas une frère, pas une sœur. Si pour nous, le Saint-Esprit, Saint-Esprit a quoi ça a boutouté. A comme mon pena fausseté. Connaissance, et nous sommes si pour nous, mon limo, mon santo. On m'a dit que le prophète a zolo banayo. La confession, c'est chaque jour.
Le pardon c'est chaque jour. Na mabelo to kotikala ka kolongwa te mukolomoko to vivre sans péché. Non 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 non. Batulir ba longwe na masumu na bango esa ba péché chéri. Ba moyi lokola ba bikili wana. Misu na ye achaka ngokate. Elomeli na ye achaka ngokate. Et fandeli ne achaka ngokate. Motema ne même ba pensée terne pour y sobi le repenser kaka. Mon comportement n'est bien qu'on nyo so wana. Alors faut tous être très attentifs. Otumelango, oui, c'est bien. Mais pourquoi ça ne va pas? Donc tu dois persévérer. Romains 12, 12, nous sommes en train. La joie dans l'espérance. La persévérance dans la prière. Oui. Donc ça la peine ma casse moi dans Zambé. Les réseaux bondela, allez aux bondela, les réseaux bondela, aux bondela, allez aux bondela. Tricala na ko bondela net mon dieu Pierre. Pierre na bango le loya butuana. Ils allaient qu'il faut pas longola incident wanati. Ils allaient kaka uniquement pour bango ba sambela. Nzamba sala bango ngolu, bazala makasi, kondima na bango pengwate. Ba ko tricala na bango ko zala pe ba ko zala na Kristo. Mina moma moko boyi. Na sima mikolo misati. Mina moma ne ko tenir te. Prière nous sommes sala. Oh Satan a su anzelati a rozoa. On est ensemble et makamba boy. Ce qu'on zambe ta. Na moment ne zaleka gaye soloba ki bakulila. Kasi na tanga muke. Ma ora bangwe yoko missing. Omoni. Alors ce moment wa ne pa ibana na nzambe baso pengwa. Le la confesser le la salir le komosko po a persévérer na ko sambe la. A sambe une semaine deux semaines amoni clarté. Onga na osambe le na moni na clarté. Clarté ou ta ke pa ina nzambe. Yo demere kaka. Demeurer ferme dans ma disposition na yo. On m'a dit ma voix de sortie dans son pays na yo. On commande au local là-bas faiblement, mais exactement profond. Oh, ils ont ça là que maintenant dans un bébé petit le loup va patiner. Bah, il va quoi atteindre tes niveaux. Moi, nous a réparé qui. Et pourquoi pas toi y réparer? Bah, mais si on va te faire ma part, on a bah quoi? Kamarani nanga moko boya na baka tekele pa na baka keni lunda. Akepe kuna yebu makambi simbi na ngoti. Kamarani nanga mususu baya ya quartier kaka. Yana bango batikira bango lupango ya biman tete. Ateka lupango amela baliki musumbu. Asala pe ba fera ngwe simba na ngoti. Alors siko kuzonga pona koyeba kukonfesse. Zonga tala tout autour na yo et loko nino zoa ke pa ya mama na poche ya mama na poche ya papa na sakoche ya papa nino yo zoa ki oyo balobela ki o mabe oyo yo kaki na matone mochango kate e kokoti sope na kati ya boloko ozana posa deliverance ozana poso kende liboso tozo kende malembe malembe yangwana mercredi landa biso poto kokota lisu na muzindo. Ma casse pour les cas. L'année l'eau qu'on y est au loba. Zambi, aïe, bako pa mou la biso. Na kantana tanga mouke loko to mouna ki pou partager le lot to baki to kouza la pina mou la ite. To le bilika ka jige chapitre 17, verset 1 à 3 mois nou a zongi saki. Petro moni nengi nyo koyiko mata bénédiction. Et zala batu mousou bakoufa. Et zala batu mousou mou zongi se zate. Na tindyo repentance. Sans intelligence t. Par erreur le bonoko tambola na baninga ozaleke na munduki okendeke pa imoko boile okendeke banco par erreur libisaso otira de boma camarade wana ali sikoyo yemba la moko bimina quartier boya ko limisanga camarade na kala kala ngana bongo langa motema ngamna okokota prison kutindo repatance wana t yake pa ba pasteur eh futo sakapena mwa mayili yake pa musai na nzambe oyo pe ya malama za na secret. Papa pasteur, papa prophète, papa évangéliste, les mouninga confessez les bosso na yo, bombe lokuana, confessez tika la kaka trois êtres. Zambe na likolo, mkolo confession na yo mtu yo ki pou singili pa nzambe. Ici li namo. Nga naza église, nazo représenter église. Naza na makoki ya kofungola, et pa nga na kaka kiti.
nzamba apesa biso pouvoir wana atanke mosali nazaka makoki ya kufongola nazaka makoki ya kufongola yo na lobi malobe ko pe Sophie batinda mbongo moke bembe ebembe makam tusomona na Afrika potre koma lokola mwa bilanga moko boya biso mwa demarche moko ko senga nango 10 000 20 000 yo sokote ki 100 000 mbongo moko batindi mtoko bimilango tete banoko batata mwasi banani bafandi ona bahotelo makambo zo sala omoni ala après ko enterrer moko tikala ki fie na poche lero kolia quelques jours 2 jours 3 jours okoy na prison wana Mba kusala ben precaution tuka mwana amona kapenda bo antuka mamoy antuka papoy ya mona kana famille yemo kokaka yango batumusuba zate mbongo ngo batinda ki kombie cette fois-ci tikela batumusuba zo kana bangote sala ka mimi na transparence réparer ni tuwana na tindi yoti yake papa c'est bengai confessango na kubondela poni sana ngo likamba mketu mimi koloyo toke ndeposa la vie landanga na ba prédication nyoso Kangisa kangisa ngo yo kaka chana misala mwana na nzambe Yesu azangu ya ili tususala ngo foto za la pena kondima to mekate ba mekate nzamba za vrai donc les nations nik to za kote boye po epe la interpréter nzambe ba mekake ti nzamba sala kambala moko na mekana ngana nute ko meko ko kote pena badut ya foi kote na badut nzamba pambola yo Repare, bingangai, soko mwono yuzinga kitika vusi. Bana nanzani. Biso bana kisasa, batu baza partu partu. Ozi pastel te tika vusi. Yo siko apare mweza laka peni peni nangai. Do soka muta asone na ya mimba la moko. Do nazana erina lala kate, nazana erina lia kate, nazana pena erina sambe la kate. Nazana pena erina saka na repote te. Do soko komprendre mal. Vous n'avez pas répondre, quel que soit, au bien que pendant moment malam, n'a pas répondre, il faut la décider. Tout cela, bien que Bélo coûte à l'angoisangatina, mais tout le monde a dit que vous avez 16 ans, vous avez combattu à la déjà 7 ans, n'a pas eu à la fin de la gavane. Et vous m'avez dit que vous avez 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 dit que Toko priye mercredi awawa to saka na posa nos na kansa na benser na biso to komona bana bazozo amwa ba image anike bana na bandeli na bana na biso ne bon berifie o to bana na bino kala okotanga na lika chapitre 22 kona tango na biso verset 3 à 13 batunye se singeli na biso to préparer pak mais to ko préparer ngo wa a indiqué bango Luc chapitre 20 ngana sikona zo luka batu wana tout autour na biso asaka confinement oui mais to banda na binokala bana na nzambe to la mukako to la mukato sala musala nzambe mabele to somba pasteur amataka mikolo na mikolo okobenga basambe la kapona yo oyaka église bate ya kayo Mais les comprendre pendant que n'importe où ça n'a pas membre à boyer, bat basala kati. Et à mon avis, c'est parce que n'angai, pendant que c'est qui papa et qui. On m'a dit nous salo filé. On zambe yé moka koyé baté. N'a pas cet exemple. Ah ouais déjà té. Ils sont déjà na omniscience na yé ayébi. Mais les deux sont là n'anga tindi bango. Donc ayébi mutuana. Mutuana pas ayébi Yesu. Peut-être c'est qui membre moko sous l'ombre. Ndai bise bokende bokumona mutu bokese ki pe code te tantôt pe code bokode te omniscience na oui mina nga musiko za la pe code bokende bokumona mutu moko bo balende ti nakata ndako ria ai bise mutu ana soki mutu ayi wili suti ako wangana e nga nebi nga mukonza bi te mukonza bi la ki sabiso bomona ba ngopa basome ki mapa nyoso kuna nakati soko biso awawa na kansabana lebo tu biso royo ha mama musa osara temonyeshi na ye ali mbala moko sikoyo Mbali na saiki na maladi moka makasi ya biki Kali siku papa yako temwani mbali bingana na zana mbongo te Kipaka na ngote Pasera na sasa kana mbongo na ye Pasera na sasa kana mbongo na ye Mwonyi Do antuka banda lebo To lamuka To cha Maboko na musala
ça ne tient pas. Allez, si on a le bino, on a le bino, on a le bino, on a interpellé. Pour qu'il y ait un retrait, on a le rappelé qu'on a le bino. On a dit qu'il y a un pasteur à Zabo et Moussa les autres qui ont été bouillés. On a dit qu'il y a un petit peu de zonga. Imaginez qu'il y a un mutu. Tu es un peu différencié, dîme, offrande, don. Tout ça, c'est un don. Et pas bande ko toza libanda ko kanga mate na batono mona petite alia ombongo tozo beta sete so kinzamba tio pende lokwa na motema sala quelque chose misale zebele na katozo mona ba temple asuki batuba yawa balala libanda ke mon baninga na super mingi ba service ya ka na katato yebi biso bana ki sasa bande ko catholique asenga biso place bande ka CBFC basenga biso place bande ka protestant mususu ali kolo basenga biso place bande ko mususu ba église de réveil sans nombre alors ce que tozo meke pa inanga eloko nyine zo sala moni papa moni ce que tozo na ba sens contraire donc mutu azali kam et pa bato balia ka bambonga église ce que soto tini bana bonga le na otonga bobo pesenga mbonga wa mukoloni oza souvenir wana et bien dans le prénagagabino tala asko drone ba otekela biso tout soit rappelé ba image à moi l'ipolo tout sioné ma belle na biso et ça prenda très nécessaire amoni azotekela biso ango drone zamba pambo ba frère ba sombi biso ba appareil tout soit ba essai monsieur soit ba central et tout ce que ne po presse na kansa to yebi qu'est-ce que tu fais net aux avoir monter les os ça tout ça la zam. Les gens qui ont été en train de se faire, qu'est-ce que tu fais? Moi, je suis bon. Pourquoi nous sommes là? Pourquoi nous sommes là? Moukate. Les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire pour la bino. Quelque part, ils ont été en position de la bino en 20 ans. Ils ont été en train de se faire. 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 Ils ont été en Et les gens qui ont été battus, ils sont salés. Ils sont foutus. Même si ils sont bons, ils sont bons. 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 Fiancée, proposante. Tu sais que tu as un peu de zamba. Si tu as un peu de zamba, tu as un peu de zamba. Tu as un peu de zamba. Tu as un peu de zamba. C'est bien. Mais si tu as un peu de zamba, tu as un peu de zamba. Tu as un peu de zamba. Tu as un peu de profite de la grâce. Zamba, pesi bino. Zamba, pambolo frère, nangai Claude. Na ba conseil na mona ki ba biloko tindla ki nga pona ba pasteur. Ninga na nga mususu aza mosali aza na kisasa te. Ebisinga kende fona za la attention pona ta santé. Ala bina nga kende fona yebaka. Ba pisinga be exemple pasteur mususu abane ko forcer mo kolabele ba ndibine so ba kimi na ba. Kese za la kane ponga na otala biloko tina misu bo kimi. Wale za fuita na vamo bino bosala. Bo musiko soke za pina kamo ko boy. Oh non, to la mkabana na zambe. To profiter na grâce oyo. Bwantoure basali na nzamba malamu oyo njoka basali na nzamba malamu basila na bango basapi na mingi te ngana bana ko chango kate siko nina ku muchango kaningi to travayaka na ningi to swana ka bino esa pinda trésor moko oyo batebele batikala na ngote be pourquoi pas to kwantoure loko wana mona lebo osa ki sasa oyebi mona nyino za musika te tous à la peine pour le moment donc message oyo difisango epa ya mutu nyoso naza na posa obenga nga na mona contribution na yo mwana le bon mwana le bon e ko sala pina malamu mingi nzamba iba ko pambola biso tusa na toilette te a toilette kuna kanza bomo nyenge ko mi transformer oya ba mama ya ba papa kuna di koliza nango c'est quoi lui te mango awa wa retraite ko sala na suka obligatoire e ko sala ce qui peut ba ko confiner biso kaka. Donc, tu as équipe de 15-15, tu es un peu de bazam. Tu es un peu de caca. Donc, retraite, tu es un peu de temps. Tu es un peu de temps pour la construction de temple. Temple, tu es un peu de temps.
na kaza tu somo na bililingi. Nani azoti anguka? Bonge zala kaniengwa na frema bana na nzambe. Ipe tu somo sulia nobi kuna biso. Ngai azo sala par na ngai, kuna eternity na ngai. Yangu na pena za oyo nzamba sala kangai. Na kaza boyebi tu ibi biso moko. Yangu botsa kajalusi pa ya batu pokerti. Na kiki ndaku na ngana senyi muteglizi. Betle muninga li solo, sukinga le na matingoma na benga kio pone piso kende pisa nga mbongo na kende na ngomba. Senyi mutute, forcing, mbongo bapesi nga na liye na bana. Na uchangu kana musaranza, bedabor ye. Mwony, kukwa patua. Lero zo mwona bongi za li sengo temonyaji na yo. Me kelke pa, osane loko moko bo isala ngo. Eko sarapina malamu mingi bo tika biso te, bo tika biso musika te. Tosana posa ya bapapa oyu. Ya liki fende neglise na biso. Bero dans l'ombre. Soko sala dessus. Ah, kasi na kansa tomoniti. Tomoniti. Demonstration basa il nanzambe bazo sala. Koto lo sambwa makasi. Koto pe misale zo salama. Na la mousi mwana le bonyo son zamba pambo la biso. To kuta na mercredi. Ozana mai na yo mema. Tika ngowana. Ozana dossier. Zala na ngowana. Tozo continue ba emprisonema. Si ozana pina malamu landa biso na kokebi. Zamba pambo la biso na kombo na yesu.